Oyo nakoti yango parce que vie na biso ekomi ya danger. Oyo baki papa chéri fo akufa bongo biso. Yo moko oza mortel, tout homme est mortel, même nga nakokufa na nga. Tokoyeba mbuma na nzete na nini? Na mbuma nango. Ce sont leurs fruits. Par les fruits que tu reconnais que ce sont les faux prophètes. Apesa ya Shaka Kongo te. Apesa ya Shaka Kongo, Velita Bimba tika ye atika lava. Kasi apesa ya Shaka Kongo. Shaka Kongo ntango na ministère ya kokufa, artiste ya danger, apesi ye te point. Oseki? Apesa apesa ya Shaka Kongo total. Balupona moto aluki papa chéri akutani na ye. Prophétie moto oko utiliser TV te. Utiliser TV ndenge. Ndenge bino ozo problème moto akokufa na TV vedette makasi bongo biso osalaka pa na ye. Tango akufa bomi na ngai. Oh yo se venete bomi bomi na ngai. Eza sans vocal. Oyebi GF Fong. GF Fong na mokili chanteur asala vocal te. D'ailleurs moto azwa kombo mpo ayibela yango. Moto azwa kombo azwi la moto apa asala faux chanteur. Okolo kombo mpo faux chanteur azimbani mpe eloko te. Ye mpe ndenge moko faux chanteur asala ta vocal te na quartier la te. Bango bayaka batambolaka na kombo. Nga mosaka beta beta mosaka omona so 77 milliards d'émissions. Donc boulot na asala yango vrai. Mais ye asala te eloko te. Nga mona aleki na koyemba. Yeba te ni vocal moko. Ngai beki anokanga suki auti Brazza pa ba Charman pa ba eti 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 bongo babina soki engo soki ni auta bakuna aye oyemba te oyemba moko papa chéri aza na kisi mama uta grata aza na kisi moto ateka grata na kisi aza na kisi mwana nguba na kisi mais pas satan aza nzambe azali biso oyebi papa chéri alingani kisi te yo nto ozalaki na kisi yango loseke kisi noyaki osala vocal te ozwa kisi ya mabe ye azwa kisi asala ne vocal te ayemba na ye te nganga aza fo fo nganga oh kisi soki ozwa olingi kisi okozwa na yo etali yo bapaster bana kisi baza bachanteur bana kisi bazali bachantre ya nzambe bana kisi bazali basambelaka babela banzembo abela na kisi baza osi lota satan azali nzambe aza. Ce n'est pas pour rien l'église babenganaka satan seke bato bakende église bakenda mpe na molimo ya satan na kati. Bapasteur babengana satan na libanda église te tobengana libanda église po amina ya sainte babengana bango na kati église seke na kati église mpe bayaka na fo masolo baza ndenge na Congo nde tondo bengana na satan soki ezalaki ya solo mais satan komata na Gabon tondo bengana chaque jour tobengana na satan omona 40 40 jours ya séminaire tozobengana chaque dossier ya satan akendaka te satan ayaka église donc na Congo satan bakomisa satan neti parmi ba frère en Christ ayaka église chaque jour. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Bonjour et bonsoir chers internautes, merci d'être branchés na 3W Vision Plus TV. Balobi Bella Dinganga la patronne, maman Mokondi là où se repose la confiance du chef Raphaël Walukonk. Bino ne makambo na esika kaka nde tolobaka question d'actualité, c'est bel et bien votre humble servante Priscilla Hugues Takinga de la presse, autrement dit Sa Majesté. Derrière la caméra il y a Dodi enfant gâté pire petit ya vie na ye Guy Semakala bel homme vie kaka nde tosololaka. Je suis là bel et bien Kitambo dans na ye koyambela bino oh moko ya bino nga na ningi kobenga ye mikolo mingi honorable, honorable Penda Blanchard Mosaka. Honorable Blanchard Mosaka tobeta mwa masolo ya ndenge ya ki honorable pe na ndenge ya ki porte parole sans plus tarder. En tout cas je lui salue. Bonjour honorable. Bonjour vrai chérie. Boni. Kaka kitoko ne elengi ndenge omoni nga so papa chéri aza bien donc bana kobosana seke nga mpe na bien. Po pa nyoka pa niao mutu ne kotaka nzoto ne pe kotaka. Donc so papa chéri aza bien ba biso ba chuda ba fuji donc biso tout toya bien quoi. C'est bon, na bien. Bien habillé et honorable. Comme d'hab, yo bika pour on se pesa tout na na ndule yo bika na moi triple C na C ya noir. Na chi complet Carlo Pinatelli. Je suis tout en Carlo Pinatelli à 3 pièces. Vous allez un peu cher, tu vois, t'as 7000 $ à pamba. Même mon côté à tonne, 1000 euros. Ouais, c'est dans un 7 dollars, 8000 $. 8000 €, on a vendu. 8000, sans côté ma bague. Tant que Gambela, et après, on a Gambela, on a 350, 350, donc 8000, c'est tant que on a 9000 balles. Quoi, papa, papa, chéri, lengi, ce n'est que l'électricité, héros. Koko Moulay, pas chaud, Mbemba, la Selemba. Ce n'est pas la chaud, Mbemba, héros. Tom, son homme, né, depuis nous, on est typé fois 500 fois. C'est le moment où on va vendre. Quoi, on a testé ça, talam. Mais papa, papa, chéri, héros, moi, hein, moi, noblicité, belle, quoi. Moi donc zap na l'aise pour qui tu on va quand même ça songe sous la président Joseph Kabila. La solo le on la TV qui va être na Congo te po ba ta kinga kati ba ka nga pam. Donc la vanda ka bo na lia ka bo zap na pa na nga quoi. Ndenge mabeti. Honorable Blanchard Mosaka, tobeta no masolo ya makambo ya matanga. Tobeta masolo ya matanga. Honorable, bokendaki pena na félicitation nano na nde bokitaki na batuka na okamwa. Et puis nanu nasali campagne américaine de bouche à l'oreille, bato naoke kaka honorable, honorable. Ah, nga nayebisi bino te, bino boyebisanga nzo epanzani e bango babikeba kolia likayabu na kuzu solo efundo. Donc honorable abaki tambo yo, mais tambe emo mpe mpe Blanchard mpo mona lobita masolo ya miziki, mona mosolo ya biso ya badéputé provinciaux. Blanchard Moussaka, donc c'est bel et bien son nom. Blanchard, tobeta masolo ya matanga, félicitations en tout cas. Tomonaki délégation papa chéri atindaki na matanga oyo ekomelaki bandeko na bino ya maison mère, donc oyo baperdaki moko ya bango, ADT Kimpi ya Kimpui, pardon. Tomonaki bena délégation, mais apparemment Blanchard bobangaka te, hein, bobangaka te po liste moko pene bimaki na wana esika liste pene bimaki ke bokoma te. Mais Blanchard Moussaka aye, donc boye pena délégation, bobangaki te. N'importe quoi. Bato babaki na bapale n'importe quoi. Donc non, biso bana Wenge, biso toza bana Wenge, Wenga ntongo bawenga 12 heures te, taka 21 na bulo comprendre be bamati bisa Wenge na loyenge, bakitanga kaka na nzela, bakitakita na nzela. Bato miteya mabe wana, maison mère eza biso. Nayebisa yo, torata anniversaire ya papa chéri esalama te le 3 juin mpo na Monique Production, mpe ya son âme pie ya palais. Natali vie nanga Eliot Mondobe na sepeli mabe na Canada, vie nanga Eliot epuis nde todéveloppaka na petit na. Donc papa chéri anniversaire ne fallait bafanatique bazwa yango, babai na papa chéri. Non, papa chéri abena kofete anniversaire na nga, anniversaire na nga impère na kofete yango te. Nga fetaka toujours anniversaire père, donc monaki na 50 50 ya bona ye. Bafanatique, président Fiesta, président Moïse ya Fiesta azwaki dimanche wana. Chicho Ndobito Ndabito ye azwaki, azalaki mayele, azwaki le 2 juillet oyo papa chéri azobotama, mariage na ye. Donc papa chéri na concert afeta anniversaire na concert ya Chicho, et puis président Fiesta akangi yango le 3 te, tene fala kanga yango le 10. Donc chaque dimanche samedi bamouré à la bonne musique, bamembre d'honneur na biso bangi na biso bakanga yango. Wili Lumini apatiaki ya ye, Papi Tombala atie ya ye, mais erata ti le tokasa yango mpo na vie Monibe. Tosalaka yango susu te parce que 3, le 3 juillet wana ekuta biso, le 3 juin ekuta biso na Fiesta. Papa chéri asombi 250 champagne, 180, 180 $. Docteur Pichu Muzungu abengi Seguin, ayebisi Seguin ke ve Monibe aza susu te. Seguin olia tika papa chéri asisa fête, ayebisi na kati ya fête sur place. Papa chéri abima na fête na landa, ayebisi nga Monibe aza akufi, sikoyo nga na kofete te, wana aza Wenge. Tokata fête biso tu tofeta pe te tile mpe mama komi moto azwa yango, babenga toboya mpo na korespecte mémoire ave Monibe. Ngai nauti Matadi 4 jours mpo na kokende koannuler concert na biso oyo babengi yo, obengaki nga, babengi yo na bacamarade no, tokobeta mwa guichet fermé. Nauti koannuler yango. Tolobela mpe makambo wana. Koannuler te, koavorter yango kutu, koavorter yango mpo na Yanki Pui na gouverneur V Jacques Mbadu ya Bakongo. Mais on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins. Papa chéri l'a prédisé depuis la nuit des temps na badisque na ye. Bato bazolela clan Wenge, ezolela Yanki Pui. Biso toza bana Wenge, biso oke esepela. Président Were azolela, Rojani bamemanda azolela, petite sœur propre Mi José aolela, vieux Liot azolela, biso toke sepela. Non, tanti na so Claudine Kino aolela, biso toke sepela. To papa chéri aboyaki, loba yango, toavorte yango parce que toza na deux deuil ya clan Wenge et puis na première personne ya Congo Central mpo na Yanki Pui. Tomonaki bainvestigateur moko bo mal intentionné, avec animé d'un esprit machiavélique, pour ne pas dire néfaste et tout, ou bien démoniaque, basali liste moko pour faire plaisir na bango moko na bato balandaka bango. Ce sont des chroniqueuses, des chroniqueurs oyo baza sans impact, balandaka bamusicien bango. Basalaki liste wana parce que Yanki mpe nani okomba Yanki mpoi na motu limbisa yamoke na olongo na motu toza nano et puis nga na kolongo na motu te. Matanga esilaka, papa mabai pa bapaya, biso bana koki tondolela bino kaka, tokolelaka lelaka bino, tokanisa bino kaka. Basalaki yango mpo basepelisa bato, bamisepelisa bango moko, mpo bamitala poila bango na Wenge. Mais il pèse pas, il pèse pas. Matanga eyenga, nabengi vie na nga ntsone, todéveloppe, nabengi masanga Sankara de Kunta, todéveloppe. Bino bokosala liste pourquoi? Soki esalaki bango soni, bango na matanga naoswana nani? Soki oyo mamba bonge BCBG, moto bakangi na kingo boswana litoi, président papa chéri. Kasi ngai nakoloba so nini? Roger akoloba nini? Sega akoloba mpo kepa number one. Donc nanoswana litoi na number one président Werrason. Soki makambo nini tonoswana litoi, nabombi yango nakoloba yango le 23 décembre. Te, makambo wana mpe folobela biso mosaka mpo tomonaki. Donc nayaki babeti na bango nga te, en bref nayaki babeti na bango nga te, mpe maison mère eyebi nango yango te. Maison mère, c'est qui? C'est maison mère, c'est quel personnage dans maison mère? Oh, baza na baza habilité, beyandro ya koloba. Ba baza na parole, ba, la, ba, la police ya parole, puis ba, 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 ba parole, ba benga ba parole décideur. Baza président Wera non. Ye moko. Après, à la transcendance na ya ma, ya machine kakol na Sankara na presse. Siko bango trois bazo yambanga to sololi bien. Yoka moi tata na mama comme sonora ni écouteur. Opekisa nga mosako ekuti na wenge. Hey! N'importe quoi. Donc, ekosama te. Ekosama te na vandi na kuta so bosani na 22 na vandi 23 na no nimba 0 eta so bosani ko betanga. Ine 2 3 na président nga kela. Na mati pe na podium. Eloko ya te, mais omi babe yebi yango te. Kuko kena oke masa saka blanche. Le plutôt que pesu nécropole, mais Paul na cette émission, bato ba mingi na tinda kwa na zoki tante ko rekena avant. Donc toza na problème na maison mère te. Eza clan wenge, nga ba ko betanga na wenge maison mère te. Eloko ba beta Sankara na BCBG, ata bakani na nani to kobondela moto yango akotika. Neti na oleki na TV. Sankara koma na TV. Abi otoza na problème te, on to nga olela mo yanke ya olela ne. To seki biso nga na Sankara. Nga le petit programme ya maison mère. Ya de ya maison mère. Na kati ya programme na biso po tala dégâts bolingo toza bana ndako moko. Ba querelle inutile ezalaka nango. Mais to sokolo kikoso moko. Et puis to vandi trop. Porte-parole moko tamekaki kaloba n'importe quoi. On a n'importe quoi. Donc porte-parole amekaki kaloba ngo tovandi nga na Sankara. Oh bosololaka Sankara c'est tout na mosala na 96 ozalaka. Po ke sene bote ngo ba deux jours. Donc batika biso toza bana wenge. Na sepelaki na master na ngai Fabregas. Imta yembaki mwa mingi ayembi. Na se place otangi président JB, atangi président Wera. Président JB, président Wera bazaka mutu moko. Mosaka pe na Sankara de kuta batu moko. Yi. Donc président JB na président Wera baza mutu moko. Mosaka pe na Sankara de kuta. Ata ba 80 80 aboseli bato Fabregas otanga biso. Donc lexi que la tala pe tant président moko anga tumble ba président na biso. Po ko tanga ko tumble ba président surtout po ba na la a touché kanga na Sankara. Donc ça dit que la maison mère BCBG après ba l'idée biso de bato to pesaka pe mwa lourd. Mais le but que to négliger ba master tout ba master tout ba pesaka. Mais biso nde to pesaka mwa lourd. Biso ale te ba biloko ezanga te na restaurant. Oso ko to na bien mutata ba eza te ah to lia la biso te mutata ba deso eza ba fumu. Mutata ba te. Donc on peut ba mutata ba dans Sankara. Donc mutu akoti na maison mère BCBG tout arrêter ka tout so ka tunika ba présent na biso esili ba ba tout na biso. Donc nous pesons très lourd dans la boulot pour te bosser là, on tout ça on peut bien. Et répète en mususu moi strata moko d'après nga. Na lingaka orchestre ndenge za toujours na top, ndenge za na top. Yo mona tata président nga bi moi loko mo to tchongo poids. Orekangi tala mikolo je te bloque. Bat mikolo na bolingo ndenge ba fingi nga. Mo basi bazo nyoka soutien na 4 fois 5 fois son bala zo compliqué. Tonton, tonton, je te bloque. Donc a bloqué na Facebook, na WhatsApp, on na Viber, on est zo mona lisusu azali mais yo nde okomona lisusu te. Oh mtabisi komona nani papa chéri tamba maluki biso. Non, je te bloque. Yesu kaza na je te bloque. Nga tu naza ya na ye. Je t'efface. Nga na efface rappelle to kabwani abu pia. Yana, je te bloque. Blanchard Mosaka, maman Elisa Pete, Munoko Banque, notre maman Oh, Asepeli. Munoko Banque, maman Elisa Pete, Munoko Banque, Balobi, notre maman. Blanchard Mosaka, Tobé, t'as notre masolo. Tout le monde qui, pap, nani, président Wera, tant bon kende, batu nyonso, apesi bango ba mbote. Mais Blanchard Mosaka, président Wera, c'est que le mois est tôt. En tout cas, ça va na poto te ba na monde entier. Likamni président en autre chuchoté na ito. Eza pour nous beaucoup honorable to pour nani. Ah ben là bon le 23 décembre. Na bombe bien, secret. Ba tia la face na internet, akainga trop la lito epsinga maman bola. Je garde ça soigneusement. Et puis ça private. Merci président quand tu soleil wana na bombe. Tabat ba tu non. Alobi ni. Alobi. Na ba no betelinga mnotika. Ote alobaki, tout le monde 8 ans, alobaki ngabi na bombe. So ba ba na bombe. Alors le 23 décembre. Ay botika longola bolongola la liste na mambo ko ma so ma maison ko ma liste. A CP na monte. Lo so na liste une belle na bombe. Biki na bino okokoma ya makelemba te na bafei na bino kosala makelemba na bino te. Mosaka ya te, mosaka ya te. Sia nayaki te, bobetanga te point, bobetanga te point. Namoni yango et puis nayembe na Maître Ninja. Eh, mutu nanga tolela na fort. Ah, mosaka be, mosaka, Maître Ninja mobome, mosaka akufi. Maître Ninja na mosaka ndeni boni atunga boni baentraînement, nga mpe atuni boni baentraînement mpongo nakosaka keke nasala kung fu. Boni baentraînement, boni baentraînement, boni baentraînement. Nga mikolo na mebeni moko ya 300 kilo po ya ya 250. Maître Ninja mebeni moko ya 250, chaque 300 na moko ya 300 mpi. Oh, mosaka mamela 300. Ah, po pa bayenga yango mamo atinga me nga memo liboko moko. Oh, mamo nga liboko moko. Maître Ninja ata mebeni 250 kilo de mabonga mema liboko mabia. Mosaka yo okola te, na okola mene bende nde Maître Ninja ake. Toyambani mpe na Maître Ninja, toyambani na bato tu, toleli yanki pui bala maison mère. Merci na bino, félicitation, boyambaki biso bien. Biso ozwaki aval ya nambe wana biso papa chéri moto pamba non tel tel bokende représente nga parce que bosalaka figure na nga, boa face na ngai. So boke ezanga toke, ye moko abenganaki na président, babengani na ndenge na bango wana. Mambo banzoko biso bamatiti etali biso te, biso doit respecter kaka mot d'ordre. Toke dei eleki bien, nayoki mpe lobi natali na bainternet bakundi ndeko na ngai kitoko. Donc vraiment c'est bon. Donc hein, liste nayebi te soki naoza bosala émission bo maintenant liste tosalaki mwe mosaka nde nazomona bazosala te bika ma esili. Bato basali liste nalongwa te, bachroniqueuse na bachroniqueur oyo, baflatteuse na baflatteur, babiflata yi bisa wenge bomati bokokita avant biso. Bimamba wenge bino bino bimpambongo wenge yalaka naloba mekaka lopina te ezopekisanga. Maman Titi la source, maman pasteur Guy c'est Makala, bel homme. Vie petit né Dodi, enfant gâté Mobutu, balobi le roi de Léopoldville. Blanchard Mosaka. Balobi bacontredisaka basali na Nzambe te. Donc maloba ya basali na Nzambe, il faut komettre yango en pratique. En tout cas, quand Dieu parle, en tout cas Nzambe mpenza alobaka. Toyebi te soki eza buzz, mais faut tolanda bandenge maloba ya basali na Nzambe. Ya na pasteur moko azwi vision mpona papa chéri, donc bazomona likama moko mabe ezokóma mpona papa chéri liboso. Mais Blanchard Mosaka, yo kokoloba nini mpona makambo wana? Eza lokuta, eza lokuta. Pasteur wana azwaki vision, aza lokuta, aza lokuta makasi, aza lokuta makasi mpo tochekaki, totalaki badure na ye eza bien te. Pasteur soki Web TV, soki Web TV komini, soki Web TV, soki nani yango wana. Omoni soki ozwi vision ya motu, nga asambela trop, nga na frère pasteur Denis Lesi tonosambela pa pasteur Wanza wana aza kuna. Donc aza neti aza te manda komona koyoka mpe baprophétie. Prophétie lelo mpo eya na exactitude, il faut eza na interprétation, comprendre. Nzambe asalaka prophétie ne sans bapesa motu mo esprit ya discernement te. Il faut motu mo adiscernaka, adiscernaka baprophétie, azala mpo eyala exact. Alors ndenge naya prophétie, ozwili ngai ya kozwa mbongo te, prophétie ozwili ngai ya kobonga te, yo ozwili ngai prophétie ya kokufa. Il faut utiliser TV te, téléphone eza papa chéri, aza bémiseur na biso. Napesaka numéro 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Napesaka yango chaque émission. Tu m'appelles: Blanche, tala, naza na prophétie ya papa chéri bobo. Olobi na ngai nazolekela mpo bapasteur, bahomme de Dieu bazali baneye masika te na bamoïse Mbiye, bapasteur Mokuna, bayibani, bapasteur ebele. Ngai nakokenda bango, nalekisi bango prophétie wana avant tokomisa pa prêtre, mpo eza prophétie ezopesa ya moto azobonga te, ya moto aluka mbongo te, mpo moto aza deya na mbongo, abonga déjà. Moto azwa voiture te, azwa libala te, aza na makambo wana nyonso. Yo ozopesa prophétie ya moto azokufa. Moto azopesa la prophétie azokufa, aza na combien, combien bato adirigeaka, combien bato agéraka oyo? Soki lelo ya mbri vi na bango toke mai, yo ozomona nango te. Yo posala base, oye na TV, olobi n'importe quoi. Zwa téléphone, benga, futa ticket. Nzambe apesaka vision na provision. Oyebisa Nzambe nakuta na ye moko bokotize TV mpo aza star, aza vedette, ekosala fanatique ne bien te, ekosala bapersonnel ne bien te. Futa ticket, yaka Kinshasa, lukanga na kokuta pa papa chéri. Atoyi na 8 heures, 8 heures 1 minute na kokuta na papa chéri. Nasala pene 21, il faut bayebisa na porte mosaka aza na kokotanga. Il faut nakoma na papa chéri, naza na besoin, c'est très urgent. Surtout urgence nde urgence oblige, okokuta na papa chéri. Bato tu balukanga, bakuta na papa chéri. Oyo baluka papa chéri na canal na ngai, soki eza nécessaire, soki eza nécessaire okutana papa chéri, parce que na examinaka dossier ye nango. Miso bayaka na yekangisa photo, azele na conseil, natika bien, nakoti yo ti toke papa mpo kekangisa photo, zele na conseil. Soki na conseil obenga, na okoti yo na part nanga, nakotisa yo, nakofutela mpe tika okoti. Papa chéri fanatique na yo aka souple faible pa bafanatique na ye. Papa chéri fanatique na yo awuti tel tel tel, azoluka yo, akataka concert, akokatela yo nini, ayoka yo. Fille moko na Selembao, ça fait 7 à 8 ans passé, tozwaki na bureau na boulevard wana, akomeli papa chéri, azwaki numéro na na RTG, akomeli ye ke: "Président, naka fanatique no, natekaka makala, nandimi te okomona nga mpo classe na nga na classe no eza lokola longwa Chine ti Kinshasa, mais na démarche ya kidia bato ya fourmi kaka moto atekaka braise makala." Makala ye aleka réchaud te, apeleka koni te. Soki moto atekaka makala ya réchaud, atekaka makala mpo kutana na papa chéri, faut brûler betape, obule papa chéri lokola Jésus, yo oza lokola Zache. Nzete mpe eza te, omatela nzete bamona. Donc faut sala obrûler betape, banzete ezaka babiso. Akomela papa chéri, papa chéri aseka na bureau, namona azongiseli ye, abise: "Yaka tel tel place, tel place, okuta mosaka na libanda." Akota fille na atiki oteka no makala. Taso client, client nga alambaka soso, taso alambaka te, atiki oteka makala, azwa taxi Selemba oti boulevard. Papa chéri nanga bima libanda, bimi libanda, nakoti fille wana. Fille: "Papa chéri, ngai ye, olingi nini? Nayiki otekaka makala, molingi nini?" Fille na donc akangisi koseka mobimba ya Selemba, aseki yango ye mo aseka ya bwasi. "Tonton, tantine, tokati répétition mpo na yo, omoni alukaka ye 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 yo binadama ye, simba ye moto pamba ye, limbisanga mama." Papa silika te, simbanga ya simbi, lobi olobi nini? Papa chéri ye yo, totala biso mibale, peut-être comprendre ke akutana makambo wana bisika wana, biloko abongo ebele. Parce que bon, moninga ondimi te na komona mpo teka makala, komiminizaka te, oleki eloko otekaka na valeur, oleki mpe makambo ebele na valeur. Moto aza motu, banégligea motu, toyebi lobino te. Mpona apesa exemple mo, c'est typique, Bernard Trump aza président États-Unis lelo, alaki conseiller financier ya Mike Tyson. Le Mike Tyson akoma piaka Bernard Trump président. Chaque état aza na batémoin, bati témoin Trump, chaque état aza na ozomona vie. Papa chéri atuni makala ngo eteka mako, mais sac c'est wana ba 16 000 francs, abeni tiro, azwi 700 $, apesi ye, apesi mbongo ya sac ya makala te, mais mbongo ya camion ya makala. Tobimi libanda, fianga mosaka oyo efanga, moni koloka koloka église bapesaka dîme, TV ezalaka na baboutique na banini banga. Mosaka au revoir, au revoir, ngai opesa na au revoir combien de fois na makala ngo somonaki nga kabula mbongo? Nazwi 100 $, 600, ye akei nango. Même kisi na mboka, somoni mokolo nango te, so obwaki mbongo te, kosala te. Mpo esala, faut bwaka mbongo. Lokola nazwaki intermédiaire, même mutambu oyo akangi nyama, ata bakei na nyama, batikelaki ata masala, ata makili eza elembo, atikeli nga mwa fe, akei na 600 mpona seulement par rapport ya profession. Napesa exemple mpona ke moto aluki papa chéri, akutani na ye profession. Moto oko utiliser TV te, outiliser TV ndenge ndenge bino ozomona moto akokufa na TV, vedette makasi bongo. Biso osalaka mpa na ye, ntango akufa, bomi na ngai yo sepeli to bomi, bomi na ngai. Eza komi moko boye, vie moko kalaki so babundi na vie, vie bana kitambo bayebi ye, vie le bébé, vie le bébé, bana kitambo bayebi vie le bébé, moto makasi ya kitambo, bayebi bato makasi ya kitambo. So bobunda ne, atani makasi ya danger te, atikaka nde bitumba noki te, apolaka te, akweyaka o te, apolaka te. Ki makasi oyo osila nsima gani yo lono bete ti bozobunda ti yo olemba nde ya gani. Abundaka chaque jour, bakabula bino te mpa okuta no abunda no ayi. Soki azokoti mpa na bino, okoti na ndako, okangi mpo akumela bitumba, abuka, abebisaka de biloko, biloko abebisaka na bato bainnocent ya lupango nde bakobundise oyo. Biloko abebisaka, abukaka toilette, mais yazwaka machine ebokaki, ebuka toilette. Sikoyo bato ya lupango bala bitumba, faut bakota toilette, basala nzongo inene na nzongo eke, bakosala yango ndeni mpo ye abukaka toilette ve le bébé. Deuxième eloko nde soki abuka toilette, afungolaka robinet, mai ezobimba, facture ya Régie des eaux, abukisi toilette. Donc bato bakisa te na bitumba te, bakokota yango neti biso oyo nakoti yango, parce que vie na biso komi ya danger. Oyo baki papa chéri faut akufa bongo, biso yo moko oza mortel, tout homme est mortel, même nga na kokufa nanga. Blanchard Mosaka. Babese na nkombo ya bato, pourquoi alobeli Raja Kula te? Pourquoi baluka bavese bayebana, alobi mpe Raja Kula te? Pourquoi alobi Sora Mbemba te? Ve Chaka Kongo aza tambola mingi pamba pamba, pourquoi apesi professeur Chaka Kongo te? Bayebi kuna eloko ya te, faut pesa pa moto eloko eza kobanga, bokutana, obeni mwa ngela, bazovivre bongo boye. Évangéliste moko, évangile moko lelo nazoyeba te. Nazoyeba te. Jésus alobaki na fin, na temps de la fin, ebele bakoya na parole nanga, bakosala miracle koleka nga, me bakozala nga te. Bozala prudent, po biso bakomosaka mosaka mpo nazoyi comprendre bato mosaka ezokipe ba we. Te, Blanchard, nayoka ye mpe nalandaki chroniqueuse moko alobi Blanchard Mosaka alingaka Papa Chéri te mpo azotelemela liloba oyo ezali prophétie. Donc prophétie moko ebimi mpenza, Blanchard Mosaka alingaka Papa Chéri te mpo comment okoki kotelemela prophétie oyo ebimi? Ebimi mpana wendedie naloba bosisa te. Mais wendedie, oui. Bongo ngai naza nani? Yo ana wendedie te, oyo mafuta Nzambe te. Ngai mpe na wendedie te, oyo nalobaka ezalaka nga te. Mais si dit de l'Éternel, Nzambe abaki nini? Tokoyeba mbuma na nzete na nini? Na mbuma nango. Ce sont leurs fruits, par les fruits que tu reconnais que ce sont les faux prophètes. Apesa ya Chaka Kongo te, apesa ya Chaka Kongo velita bimba, tika ye atikala awa. Kasi apesa ya Chaka Kongo te. Chaka Kongo azalaki na ministère ya kokufa, artiste ya danger, apesi ye te point. Oseki apesa ya Chaka Kongo. Totala, baponaka bacrâne, babiki awa ngele eza aso na touche na kobima, aso na touche na koyebana. Kasi ayebani mpo nango te. Tuna prophète wana ateya nani, abima na église nini? Toyebi te. Toyebi mokolo atundoli atouche Papa Chéri. Ndenge mona chanteur oyo ya Quartier Latin sans vocal, oyebi ete Gf Fong, Gf Fong na mokili, chanteur asala vocal te. Daye moto azwa kombo mpo ayibela yango, moto kombo azwila moto abasala faux chanteur. Okolo kombo mpo faux chanteur azimbani mpe eloko te. Ye mpe ndenge moko, faux chanteur asala ta vocal te na Quartier Latin. Bango bayaka, batambolaka na kombo. Nga mosaka, beta beta mosaka, omona so 77 milliards d'émissions. Donc boulot nanga nasala yango vrai, mais ye asala te eloko te. Nga mona aleki na koyemba, ye mpe nakokanga: "Je refuse de vivre sans toi, nyonso bazosala eza pamba." Ye déjà ntongo etanela bolingo oyo, gros bébé na ngai dans tes bras, chaque tour me ramène à tonton bonheur. Engoboro nini angoro salara ntongo, pokwa nazorespire yo au-delà l'amour. Mona okita, nasala babémol, nasala bamine, akosala yango te. Faux chanteur ayemba te, ayemba te ni vocal moko. Ngai yebaki anokanga suki, auti Braza mpa bacharman mpa eti eti bongo babina soki engo soki nini, auta bakuna aye oyemba te. Oyemba moko, Papa Chéri aza na kisi, mama uta gratana aza na kisi, moto ateka gratana na kisi aza na kisi, mwana nguba aza na kisi. Mais pas Satan aza, Nzambe azali. Biso oyebi Papa Chéri alingani kisi te. Yo tozalaki na kisi yango, donc seke kisi noyaki osala vocal te, ozwa kisi ya mabe. Ye azwa kisi, asala ne vocal te, ayemba na ye te. Nganga aza faux, faux nganga. Oh, kisi soki ozwa, olingi kisi, okozwa na yo, etali yo. Bapasteur bana kisi baza, bachanteur bana kisi bazali, bachantre ya Nzambe bana kisi bazali, basambelaka, babela banzembo, abela na kisi baza. Aussi le temps Satan azali, Nzambe aza. Ce n'est pas pour rien l'église babenganaka Satan. Seke bato bakende église, bakenda mpe na molimo ya Satan na kati. Bapasteur babengana Satan na libanda église te, tobengana libanda église po amina ya sente. Babengana bango na kati église. Seke na kati église mpe bayaka na fo masolo baza ndenge na Congo nde tondobengana na Satan. Soki ezalaki ya solo, mais Satan komata na Gabon te. Tondobengana chaque jour, tobengana na Satan. Omona 40 40 jours ya séminaire, tozobengana chaque dossier ya Satan. Bakendaka te, Satan ayaka église. Donc na Congo, Satan bakomisa Satan neti parmi bafrère en Christ, ayaka église chaque jour. Satan babenganaki chaque jour na église, babengani mpe bato. Oyo mese asala 15 ans, bazokwea nde lisusu, akweyaki lobi, akwe lisusu. Pour te dire que non, Satan aza permanent. Linga ye atantati Jésus. Bon, il est écrit na Jésus atata na Jésus ya Jésus aboyi te. Jésus raisonne que Jésus asala so jeûne, Jésus asala jeûne, akomi ndenge nini? Neti nga naloba bémission, naosala bémission nga moko, soki nasala Papa Chéri avandi, nakoma so motu makasi ndenge nini? Soki Jésus ya jeûne, après 40 jours, Satan mpena alongoli awa, akende awa. Il est écrit, il est écrit. Azobi mapeli banda Bible te, bazodéforme maloba mpo yaki Jésus yango akokaka te, mpo Nzambe atambaki: "Faisons l'homme à notre image." Kaba Satan balingi azwa mabele wana te. Yango Satan soki se: "Je te chasse au nom de tata na biso", akobeto neti aboma yo. Faut pas: "Je te chasse au nom de Jésus." Oh, pasteur moko amekati: "Oh, je te chasse au nom de tata, notre tata Matufueni." Amoni kosaka na ye. Bela Dinganga la patronne na mama mokonzi asepeli ke donc Blanchard Mosaka azalaka porte parole te, ayembaka mpe. Blanchard Mosaka lelo, Blanchard apostulé honorable, oboyi kobanda. Baninga babandaka kutu nao na opposition, bango Blanchard abandi mama kaka na président, koto na pouvoir. Et puis Blanchard na kita mango ebela ba rancune, ebele ya ba rancune Blanchard Mosaka, ebela ba rancune pona ba petit na ye ntango bayokanaka te, akuna petit na ye moko awa bayokanaka pe te, de dit enfant gâté, eh, Mobutu, ana ba petit na ye moko bayokanaka te place oyo donc na matete, eh, pardon na kitambo awa Blanchard Mosaka aza na ba petit neti ba Gabana bayokanaka te, mais Blanchard a postulé, aboyi kobanda na ye na opposition, ake maman na pouvoir point. Ouais. Nakozi sikoyo na nakosa cravate mpo nakozi na mapolitique nyonso ya série. Nga nazwi vi na papa chéri ya chéri, nazwi vi na papa chéri eza série. Nasa émission neti na baboite na baplace ya danger mpona pa papa chéri nyonso, nga azwa yango série. Donc nangi naloba boye, naza na libre choix, nalingaka bainjonction mingi te. Na ndenge ya vrai, nayokaki baprojet de société, baparti politique ebele, mais oyo nayoki yango eza bien, mais oyo eyaki très bien, nayoki eza ya ACO, Avenue du Congo, mpa ya Patrick Bologna. Nga tala nazwa bien na classe mpe na so naodongola nga, mais so nazwi très bien, mo atikeli nga biloko na ye. Alors préféraki nazokende mpa ya très bien. Mopepa sika naza congolais, na répondre na bacritérium nyonso oyo CENI asengaki mpo abenganaki 370 député, mais nga baretenir nkombo na nga. Na répondre na bacritère na bango, na préféraki natika mpe musique nano 21 ans, nasala ekoki na embrasser carrière politique na ngai, na sauver commune na ngai. Commune na ngai ezosouffrir trop. Ntango neti wakaboma campagne ya Kitambo, GB ya Kitambo, Mofle Kitambo, bachani metal wana tu Kitambo mpe na osala chaniki na papa na Ferre te. Toki nozwa mbona Kitambo, papa na Ferre, mokonzi ya papa na na chaniki, na chaniki. Ferre Gola. Ferre Gola, mwana Kitambo te. Baza Ferre mpa na bango na Inongo, baFerre bana na trois place na Kitambo awa. Na Inongo na likolo pa papa na Ferre, na Inongo na se pa papa leka Ferre, na kaba bino nsima ya laiki pa baFerre lisusu bala trois place. Atanga ntina babondeko mwa ya Kitambo te. Gendarme 12 ans nsima na ndako mpa na ngai, nsima pa bagendarme 12 ans tovanda na ye. Kabeya oyo bino obengaka Watanabe, héritier mpana bango kaka ubangi awa kakol oke soki na aveni après Mayenge, après Mayenge baboboliko kakol bana Kitambo. Thierry Sente, trois parcelle karama na ngai. Donc to bana Kitambo. Donc natalaki na commune na ngai esouffrir trop, ekembi trop, eza na eloko te. Ndenge nakoservir commune na ngai, na ngai tika na na États-Unis, nabi nakotikala te. Fulama mpa commune na ngai ezobonga, ngai nakolia crevette te, commune na ngai ezolia manioko frite, ngai tolia manioko frite ensemble. Yango mona ayaki bana Kitambo, babi na réunion bandoki vraiment ozala na ndoki na yo, mpo soki balia yo biso tazwa likasi otya na likolo ya tolo, bandoki bakimaka yango. O bandoki bakokama nini toye jo asukisaka so nzoka ndoki mo moto afundaka bango. Donc na kati ya assemblée provinciale, so baza mpe na député na bango lokola Mosaka, bamakambo ebele enosimba mpo naza na mpe na molobi ya solo na eboloba yango. Namonaki préféré nasala mpe commune na ngai. Natalaki Zidane azwisi équipe 3 titre, atiki yango. Cristiano même bakomi bakotika biloko na succès. Nga mpe nakotika mosala nanga na succès, nakotika mpe mosala nanga na succès bien. 5 ans, 4 album ezalaka te, président nanga toujours na top. Mamutu président nanga baso alobi na accompagne yango top, ameki na accompagne yango top. Je te bloque lelo eleki badisque, bato bango kota bastudio. Oh, donc c'est bon, natika président nanga na top. Nasengi président nanga naosala mo naosala ndenge na longwe nde miso basala longwe okoma olobela mosika. Nga azoloba na kati, naza na boulot, napesi programme ya boulot, nazoloba peke ndenge nazotika BCBG. Kutu bazobola soki otiki tokolongwaka te. BCBG ezali, tozali tozosoutenir wana mosika. Naza na nga simple travailleur oyo ya tokoche ye, mais ayebaki pa yako eza tiaka te, eza kaka na baépine te, eza kaka na barose te, baépine mpe eza mwa trop. Ndule ya bon, ndule ya piscine te, pa ozosokola soki odindi maître nageur osauve, eza ebale. Soki ozindi okomi kopa ngolo, kopa ngando, kopa pêche, kopa motutu. Donc omoni na musique, so otali lelo omona bafingaka, so bafingi papa chéri, basifi bafinga, so oza mokieleke te nde nakipaka te mpona fulofulu kabila komona. So nani alobaki Sankara na Tioka? Nani alobaki o nani o moto alobaki kipa mike te? Wana bapeti na nga, bapeti ya pambapamba, mike, bamike, bapeti ya mike bandi mosala na maboko. Donc na ntina okipe te. Omoni taka moto bafingako, soki olandi baémission na bango, bafingaka nga du début tasu 100 émission bango na bapeti ken. Soki olandi émission na bango, mona 100 émission bafunda nga, bafinga nga 60. Soki nga moto aye na question nango, naboyaka, naboyaka. Tika baluka succès na bango, baotala peti bana komi biso, baprofite na Mosaka yango, tofinga Mosaka, tobimi, babimi bongo. Biso moto akani ya Kitambo yaka bongo mama yaka kobebunta nzoko na fourmi botune. Bofuti batike ese nzoko amona fourmi yango taso sani ateke kala comment ke banda eno vie moni ateke osali bopo. Non, taka nga nabetaka masolo ya papa chéri, nabetaka masolo ya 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 kopostuler na comme député provincial ya Kitambo. Nano okipe so makambo ya bato mosusu, aza ta chef, ni chef ya localité, ni balobelaka bato ya makasi te. Il faut être à côté de grand. Pour être grand, il faut être à côté de grand. Taka moto seni andimi sikoyo yo mwana tata mona mama na bino, tanso osotaka leki no mpo lala oboyanga. Moto seni andimi, atali mpena babengani 370 député, mais bandimi yanga, bandimi Mosaka Blanchard. Mama ta azwaka diplôme na 89 ya math physique. Bato ebele batiaka makelele bana osuba na coupe misu, babeta bile, bana basi basuka mitakala, babanga sexe yango te mpo bana okipa mpe te. Wa Mosaka azwi diplôme, et puis nazwa diplôme d'état ya fufu ya poudre te, ya fufu ya poudre te, na journal eya te. Bofani pai moko ta téléphone 33 francs 24 66 te. Et puis na badiplôme wana nyonso oyo ya lelo te, mpo ya lelo ekomi ndenge okani pourcentage bazotili so matabisi ota mpe moto akenda ne classe te. 89, biso ozwa diplôme oyo, lauréat na biso mwana Lupio, lauréat na biso mwana Lupio, 65 ya Congo mobimba. Lauréat mwana Lupio, 65. Mosaka Blanchard Mavuzi Mambo, po komonanga Mavuzi Mambo, papa nanga mokongo, mama nanga moluba, nazokoma Mosaka mpo biso bakutana nango bangala bokila lokendo na bokila lokendo, nayebi yango lokendo kombo nanga. On se rendre compte que na Kitambo po voter eza mpasi mpo oza Nazoya mama, nazoya, nazoya. Omoni ongo obungisa fil d'idée na ngai. Yaya, nazalaki wapi? Moni kombo nazwa kombo wana bongo mama lauréat na biso mwana Lupio, 65. Nga Blanchard Mosako na bala bino oyo premier ya Institut scientifique de Kimvula, eksu ya bana mibali, math physique, premier na bango yeyo na classe, 60, na examen d'état 57. Donc soki otina bakongo 57, lelo bazwi ba 89. Nayaki mayele trop. Oyo batanga nanga bayebi, oyo batanga nanga bayebi. Nake électricité, nabeti yango dada. Donc me nakumisaka nanga chiki te mpo nabongeli, nazozwa vie na nga na musique. Mosi otuni mesi na Cristiano, mambo mosusu aokipe oto abeti masolo ya bale mpo azwi vie na bale. Siko motu nyonso olingi osala vie na yo, olingi osala yango mpo na bato, obonga te. Okosala vie na yango otuna bato, obonga te. Ndenge na expliquer mpo nini moto azwaki ida osala avion, so atuna famille na bango, ya bango bayebisa nini, osala plan boye matala wa ndeke e ngai yaya moni motu bango bengana balikamani ya classe, bango bengana bango, bango bakata bakayele, bango batumba bango, bango na maselo asalaka bato. Mais lokola batunaka motu te, basala esimba, tovoyageaka te, basala esimba, tokenda na bato te. Misusu balandaka bango te, misusu balongaka nga monaka. Misusu congolais azalaka soki ozokende, mundele atindikaka congolais, abendaka na tricot, ozonga nsima. Bokokana balingi tosala baprogrammes bafufu 100 $ ya biso butu. Nga lelo nayebi, omoni nga nde naza lelo, nayebi nde balukaka 100 $. Nga nayebi nde balukaka 100 $ mpo naza na 21 na connaissance impossible. Mosu akotya crédit na telefone mpo abenga masani, basala ayebaki pondo ebeli. Saka question na nga, orépondre te na ndenge barancune oza nango na Kitambo awa na bapetits na bagaba na bato bakosolo bapropagande. Est ce que osatendre na niki ese bakovote yo? Mama na bi nga na force motu te. Nga nasengi bana Kitambo soutien. Babi na anglais, "You scratch my back, I scratch your back." Kwanza nga nga na kwanzo nga bana Kitambo napesa bango honneur, bakenda stade 5 ans mpona mosaka oyo nacipa yango premier bien stade bino yango stade. Nga natia yango na matie équipe na stade mpe nazwa koma Mosaka nde basomingi na intere na matie so intere na stade. Ngai nasalisa mpe bana Kitambo na mwa lokumu na bango, toka na équipe na stade mpona Mosaka. Bango mpe nasengi bango aide, bapesa nga bavoix na bango. Mutu okotanga Toma, Toma aza mutu moko te ya so mutu moko avote no te. Sani baza bele, baza bakovote na bango. Nga lelo kutu komo honorable ekomi partout. Nde nasalanga campagne te, naza mutu nasengi voix bapesa. So bapesi nga, baparticipe na idée na nga, tosali tobango ndenge Kitambo ekokomela. Soki babona bango, naza na rancune na mutu te. Nalinga nanga mwasi ya mutu te na Kitambo. Nabimaka na pasi so nabimi cop so cop te. Naza camarade nape na bacamarade te. Camarade nanga Blanchard Kasa akufa, soki bakomo mwa Blanchard, Blanchard akufa na ye mpi nga masa nanga mpo oyela farane na mbinza na Kitambo na bagrand frère na bapetit frère na bamisusu ya misika misika. Meke master mpenza ya nga baza trop te. Donc nazalaka na problème te na bato. Matanga to bato nakendaka yango na na problème te. Soki olingi yo moko oluka problème na nga, mikoka pe te. Oluka problème na nga, mikoka te. Baluka ba problème na nga mpo babima kaka, mpo bayebana kaka. Soki otuni bato yango, bref, yo mpenza na mosaka bo soki tosepeli. Bato yango totuka balukaluka ba problème na nga, luka bango, tuna bango mpena bo na ndenge mabe te. Tolingi tobanda télévision parce que mosaka tosali asali biso yango. Nalinga bato mosusu, nalinga un jour bato bayambi bato ya na TV, atuna bango ba question. Comment soki batuni mosaka question na bino, yango répondre yango te. Comment soki batuni mosaka question, baboya na ofinga bino. Comment soki batuni mosaka question na bino, bato botuna bato to bafingaka nga na TV wana. No ya basi na mibali. Comment soki batuni komona bino mpo mosaka aboyaka, alingaka korépondre bino te. Alingaka te azongisela bino réponse. Mais bino soki batuni bino, bino soki boza na micro, komona ye, bosala émission titre komona ye. Kofinga ye. Boluka mwana bosala émission mabe, boluka ti tata na ye bosala émission mabe, boluka ti koko. Mikolo na biso tosomi mbwa, mbwa boya oluka te. Mbwa so baloba nini ngala. Nayebisaki lingala azoyoka. Mais kolia bino bozwa charge parce que omi mbwa mosusu na quartier, omoni obenge milimi ya double, to mosusu olesaki te, moto alesaki moto mosusu. Donc nazolesa te, nalesaki nzela fulu, soki nzala atungisanga te. Mbwa mpe aye, mbwa aye, nasomi mbwa mwa sika, Bodestine. Boya bosalisa émission parce que nyonso yanga bosalisa émission. Ah boya ko. Nga bana bino yebinanga bango te. Bapeti na bino nayebinanga bango te. Baya na bino nayebinanga bango te, batata na bino nayebinanga bango te, bamama na bino nayebinanga bango te. Nasala mpe fo nayeba bango te, mais yanga boyebaka mpo naza na eloko ya Nzambe. Blanchard Mosaka, bozalaka boso bakomopostile, bakomosala, bozala bato malamu. Pesa biso mwa programme epi bambote na bato balingaka Blanchard Mosaka mpo tokomi déjà na suka. Me nayebi te nini akolinga mwasi abisa mwasi moninga na kanda kanda na bolaka pamba pamba epuis nakotya mbeli moninga naza. Donc so olinga na kolakisa, nakobolo, nakopasolo motu ndenge oza. Et puis biloko soki olami biloko na yo koliaka te, nani moninga olingaka mwasi fo apana ba douceur. Koflatter moto, osenga mwa nkombo na ye, eloko ne ebanda nango na Le Corbeau Renard, nakosi na Fable de la Fontaine. Tozochite nde nayokeli na biso eza bongo, eza nga te. Même Nzambe alinga soki tosambelelaka ye, satan mpe alingaka bato mpo bakipaka makambo na ye. Donc nga nasengi voix ya bana kitambo, bapesa nga, bakoya na dessus te. Napesi bango tu mbote. Kermesse à 30 $, kala te toya Matadi, toto mbongo tozoya bogate nga fort na oya taka moto alalaka bafuteli otikali retour batie hotel cher. Ah kwa papa chéri elengi tozoya yango. Le 11 toza na face ya Chetemba. Le 12 toke Mayalos na concert de Millennium, concert ya Roger Ngandu. Tokebeta kuna, biso tozobetela biso kaka, tobeta ba VIP, tobeti mpe kermesse. Po kermesse tokinga tia na kamwa mingi te mpo yaka neti kikere bajoue bayaka na bango wana. Bepa nanga mosaka 09 98 12 37 12, benganga nalingi bino to balika kenge, balika kenge oyebi te, balika kenge. Françoise Niombo, Jolwemba, bon anniversaire. Jolwemba, bon anniversaire. Jolwemba, bon anniversaire. Boss Willy Lumina. Willy Lumina frappe encore à Tonga Tonga comment na dégâts ba ferme. Po to legi fête ne bilo to legi eutaki pa na ye moko. Asomba ngulu te ni taba. Motema ma bibi. Ma bibi. Ma bibi. Ma bibi. Bibi ya Lumina, ma bibi. Donc ya bibi. Napesi mbote. Oyo Jay faut pas yemba, faut so ebele ameli mai ya mungu alingisi voix voix yango te. Donc bref, ye kaka akomaninga pasteur ya malheur, alobaka bibembe. Jef koma na yo kokunda bibembe, signe osomi pango na yo, oluki bafleur moko boye na cimetière ya Kitambo, place eza nango. Jef natali liboko ne so abwaki zelo 4 fois zelo fo likanga libulu, ah liboko monene azonyoka mapamba ovanda na poto. Nde natali liboko nde na nécropole, nene atali liboko ya Jef na aéroport, bakobenga na bato soki azwi pau 1 2 troisième libulu fo etonda. Natali et puis même na fleur so akangisi kangisi yango ate panza ndenge kozonga. Jef wana liboko ya kitoko, sala liboko na yo, kita no Kinshasa, osala na bacimetière. Olokoma zoba ya kosplikaka, omonaka ozomona bakisi kaka yo kaka kisi yo moko ozoki kisi ya faux chanter ya koyemba te. Moko mpe na Kinshasa azalaki bongo, akomi amisaka bagénérique, azwi mene aza na nzembo te, akende yemba boye, akomi bamise baka na kisi boyo ozwaka kisi ya générique. Bokomisi botika kokomisa Nzambe chanteur, Nzambe bakomisi Nzambe lokola chanteur. Donc Nzambe akipaka makambo ya bamusicien te, bapeintre baza, baélectricien baza, bato bale mpe bazali, bafootballeur bayali. Bokomisi Nzambe chanteur point. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka, honorable. Pas de problème, honorable. Merci beaucoup, Blanchard. Honorable Abala Kitambo. Honorable Abala Kitambo, merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Moi, on a maman Elisa Pet Munoko Banque. Maman Elisa Pet. Mais Maboko Banque Oh oui, Tete Ndai Maboko Banque. Nyonso Banque. Immeuble. Muta dimne Champs-Élysées, c'est le mariage coutumier na Champs-Élysées. Tete Ndai Maboko Banque, maman Elisa Munoko Banque, maman Titi la source, maman pasteur Balobi. Yo mpenza nakendaka mwa mingi te, mwa mingi te. Willy Kinyangi, motema ya ma Nicole Kinyangi, balobi boss moko, boss Willy Kinyangi, motema ma Nicole Kinyangi, boss moko akabaka bambongo ya bajete oyo mpena asalaka Posila Igwe Takinga de la presse, autrement dit sa majesté azala Dodi enfant gâté, mon caméraman oyo asalaka Posila Igwe makambo ya bien, petit ya vie na ye Gise Makala, bel homme, bel homme, tete nda ye maboko bonke. Willy Lumina frappe encore, motema ya Mabibi Lumina, boza tellement ebele, tellement. Osala mouchoir de poche. Elakisi nini? Honorable akeluka. Eki moins complet. Moni boye bakundanga lokola ebembe, po ebembe alataka bien te, ebembe akolata complet, mais mona alati sapatu te. Abisali mouchoir de poche, chemise, cravate, veste. Alimbisa ya kala pina te ya bon so asiliki, osaki mabe, asilikaka. Mona matisi mbebo kala pina te, limbisanga. Bosali mouchoir de poche, honorable vantard, mama 50 na ye okolinga te. Bella Dinganga, la patronne, maman Mokonzi, là où se repose la confiance du chef Raphaël Walukonka, mon président. Odette laisse sa beauté plus l'argent. Babi, moi, na Suisse, Yatango, mon conseiller, mon privé, mon papa Jean-Claude Ekoli, motema ya. Ekoyinda l'assemblée professionnelle. Maman CC, maman CC. So mbum mbum mbum, bato babeta mbum mbum, seke mosaka mutaka loba. Ekoyinda kitambo ezonga monene. Bokangi kitambo zolo trop. Hein? Na ina kise miyo na ofonga kitambo zolo. JB ozonga kitambo. Soki mbum lolo tu basepela moto aba mosaka. Bien nanga Flori mwana putu. Flori Mpoe. Bien nanga Flori mwana putu, balobi yo nde makambo, vie na ngai. Donc en tout cas, comprenez que c'est l'ambiance, non naza pas honorable Blanchard Mosaka, donc ambiance nde tozosisa nango émission. Bella Dinganga, la patronne, mama Mokonzi, Dodi enfant gâté, mon caméraman privé, pure petit à Vienne et Guy Makala, bel homme. Quant à moi, Priscilla Hugo Takinga de la presse, autrement dit sans majesté. Nalingaka bino na tina. Je vous dis en tout cas, ciao. Site na biso Vision Plus TV, ya Bella Dinganga la patronne. Vision Plus TV, ya Bella Dinganga la patronne, bolandaka ngai ya pa bolombo masolo ya honorabilité ya honorable Blanchard Mosaka, ya porte-parole ya papa chéri Blanchard Mosaka. Deux fois ti baloba baloba, mais biso bulo kaka 21 ans, succès nasilaka te. Soki oyo bavérité na biso awa, a basalaka kitoko photo ya cimetière te, ke batie moto azotala na kati akoma squelette te. A ndenge oyoki masolo, ndenge titre kozala boumela quoi. Aïda Kachi, maman, c'est ça, comprendre les on les alaka. Je vous aime beaucoup. En tout cas, on se retrouve dans le prochain numéro. Bisous, bye.